beaucoup imaginer plaisir aux alakalangwa ya koyeba ke bozali ebele liboso ya poste télévision no pona kolanda quel boule mag a wesika bozwaka ba information nyonso en temps réel tikete kimia ya mokonzi nzambe konte ko ingela mabota na bino mese ba na présentation ba mama bwa kitoko yo wapi. Bonsoir et bon week-end. Deuxième congrès, Union Sacrée, Salami Lelo, samedi 30 août 2025, dans le centre culturel en face, il y a Palais du Peuple. Et si Kaba militant, tu peux militer à parti politique et belé, Bayewa Nana Bensine, il y a parti na bango, Pona Koyemba Kobina, ambiance, et Zalagi Nana Kosarlate, va détailler Nango Tokozong Lango, na bédition na biso ezali koya kasi senga lisusu koyeba ke mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi mo président ki bongo 56e réunion ya conseil des ministres et les gars qui na ambiance ya kosakana te ba détail bozo na reportage oyo 56e réunion ya conseil des ministres ya vendredi 28 août 2025 ezalaki bongo président pe mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo esika wapi alobelaki bongo nécessité ya harmoniser collaboration entre ba membres ya gouvernement na cabinet na ye pe lisusu alobelaki bongo nécessité ya koparachever écosystème légal agricole na kati ya République démocratique du Congo. Na même occasion bondimela ngai ke balobelaki bongo situation économique pe sécurité d'une manière globale. Na suka ya nyoso porte-parole du gouvernement, pe ministre de la communication et médias, Patrick Mouyaya, a si bon compte rendu. La ministre d'État, ministre de l'Éducation nationale et nouvelle citoyenneté, a présenté une note sur l'évaluation des engagements du gouvernement envers les partenaires sociaux du secteur de l'éducation en application de l'instruction du président de la République. Cette démarche répond à la nécessité de garantir la paix sociale que le président de la République a qualifié de socle de tout développement durable et de renforcer la crédibilité de l'action gouvernementale par une exécution intégrale et transparente de tous ces engagements. Pour ce faire, une commission interministérielle ayant pour rôle de servir de mécanisme de suivi permanent pour l'exécution des engagements sociaux inscrits dans une feuille de route détaillée. Plusieurs avancées ont été enregistrées, notamment le suivi de la feuille de route qui relève des avancées significatives qui démontrent la bonne foi des efforts du gouvernement pour honorer ses engagements. Les points saillants concernaient notamment le volet carrière, le volet retraite, le volet SENSAP, le volet cantine scolaire et santé, le volet rémunération. Ce volet spécifiquement présente de grandes avancées avec les déblocages récents de l'enveloppe de la mission d'assainissement, mais un point de blocage financier persiste. Avancée majeure, l'engagement financier de près de 41 milliards de francs congolais, un point de tension majeur qui a été honoré au cours du 3e trimestre. L'enveloppe a été décaissée, permettant de payer le solde de près de 698 803 enseignants et les primes des agents et cadres des services centraux. De plus, l'enveloppe de la mission d'assainissement du fichier de la paye a été libérée le 26 août, ce qui est une avancée cruciale. Oui, depuis la reconstruction en 2019, le peuple congolais a un système de santé grâce à la couverture de la santé universelle. Et ça a un message au ministère de la Santé. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. À votre arrivée au pouvoir en 2019, vous avez trouvé un secteur de santé complètement abandonné et caractérisé notamment par la vétusté des structures sanitaires et par l'absence de construction ne serait-ce que d'un seul hôpital public depuis notre indépendance en 1960. Cette vétusté était symbolisée par l'hôpital général de référence de Kinshasa, qui était devenu un lieu moins représentatif du mot hygiène, du mot prévention et du mot curatif. Devant ce constat, vous avez conduit un diagnostic sans complaisance de notre système de santé, ce qui a amené à la conception d'un plan de refondation de ce système autour d'une vision phare de l'implémentation
de la couverture santé universelle. Aujourd'hui, la République démocratique du Congo a fait un choix, celui de renforcer en profondeur son système de santé. Brique après brique, cette structure clé s'élève comme les piliers d'un édifice nouveau. L'INSP, Institut national de santé publique, produit, diffuse et valorise les connaissances scientifiques au service de la santé pour tous, le FPS, Fonds de promotion de la santé, mobilise les ressources pour garantir l'accès équitable aux soins dans le cadre de la couverture santé universelle. L'ANI-CNS, Agence nationale d'ingénierie clinique et du numérique de la santé, modernise les prestations grâce au numérique pour plus de qualité et de transparence. La COREP, Autorité congolaise de réglementation pharmaceutique, veille à la qualité, à la sécurité et à l'efficacité des médicaments sur tout le territoire national. La RCSU, Autorité de régulation de la CSU, assure l'équité, la transparence et la qualité dans la mise en œuvre de la couverture santé universelle. Cette réforme vise à élargir l'accès aux soins, protéger les familles contre la ruine financière liée aux dépenses de santé, contribuer au développement socio-économique à travers le système de santé et augmenter l'espérance de vie de la population. Conscient que la santé est un des droits fondamentaux des Congolais, j'en ai fait l'un des principaux piliers de mon action à la tête de l'État. Ma vision est que tout Congolais ait accès à tous les soins et services de santé de base dont il a besoin, sans encourir une ruine financière ou économique. Ville province ya Kinshasa soki otamoli lelo komona ke ezali chantier ba travaux ezali ko salema na ko sarnate tikana bisabino ke patron ya ville excellence Daniel Bumba tambolaki pona kolandela misala yango ndenge nini ezali ko salema Gilles Ntumba pona ba détail reporter signé Eric Makanzo. Histoire ba chanjaka te Kinshasa et bandana kitambo yango esali ke gouverneur de la ville province à Kinshasa Daniel Bumba Lubaki na cadre ya ko superviser ba travaux ya réhabilitation ya ba voirie o ezali ko salema na Kinshasa akitaki awa pona kolandela ye moko de près ndenge ka boyebi yango ke azalaka gouverneur ya bureau kaka te. Vendredi 29 août Yewana Kiti na commune ya Kitambo esika zali kolandela de près na ba ingénieur accompagné na ba membre ya cabinet na ye pe ba membre ya gouvernement provincial sans oublier ba élu ya Kinshasa pe mususu bazalaki awa. Objectif ezalaki ya kolandela évolution ya ba travaux pas sur pas kolandela makambo tali drainage ya ba collecteur na commune ya Kitambo esika lekanaki awa na avenue Tabora gouverneur a sepeli ndenge nini musala ezali ko évoluer nyonso oyo pona ko permettre Kitambo elata lele ya sika puis ezongela kombo na oyo ya kala ndenge ba yebaka alekani na avenue Kasavubu na croisement na chemin de fer ya Onatra oyo ezalaka kotoyo amoni pe ndenge nini misala ezali ko kende premier citoyen ya ville province ya Kinshasa a koti na avenue Refuge a koti na avenue Oya esika réaliser que misala ezali ko kende kitoko yo wapi pe apesi solution wa pona problème ya inondation ezalaka koto ya isika comprendre que ndako moko ezalaka batonga mabe nzoka de batonga likolo ya caniveau kotala spécialement pour mai aux autres na oya moni que dans saison sèche je conseille que le niveau oya mai ezali kotonda vous voyez ba service ministère provincial ya ba ITP na biso na ba service biso là qui a wa pona ba cause voyez pour la solution en profondeur ce sont les niveaux l'écologie alors ben tu allez continuer pour la moment pour yeba à niveau qui pas en haut et occupé de manière anarchique va voir les sorties des eaux donc vous avez des solutions pour essayer nyonso oyo kaka na vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ko servir population ya Kinshasa yango nde premier citoyen ya ville ya Kinshasa autorité urbaine Daniel Bumba Lubaki azali ko travailler sur yango Kinshasa bo sepela bozaka na Daniel Bumba vrai kinois oyo yebi problème et dérangeara bana Kinshasa papa continue ko sala ba kinois ba tcho maboko bonde zalaka keyo likolo ya pasi ya mai boyebaki bapara ya deux quartiers ya commune ya Selemba Ukonde na Kalunga bakomi kotina bana bakende kosukola na mai ya Kalamu kokamwa DG ya régie des eaux est-ce que oyebi makambo yo
Batu bakola na selembao bako contredire ngai te. Bayebi ndenge nini bapara babandai kopekisa bango bakende kosokola na mai ya kalamu. Kasi lelo le même parent bakoma lisusu ko autoriser bana bakende kosokola na mai ya kalamu mingi mingi entre ba quartier Konde na Kalunga awa na commune ya Selembao ndimela ngai. Nyonso ezali po na difficulté ya mai oye koma kotoyo ba parents baza na choix mingi mingi na ba quartier oyo lokola mai ya robinet ya pompe ndenge to benga oyo ya régie des eaux bimaka lisusu te bakoma kosala mingi mingi ba mai ya forage yango nde balambelaka yango nde bamelaka pe basalelaka misala misu ya ndako mais pona kosokola lokola bana mike et surtout que toza na période de vacances eza charge mingi te koma kaka Joyce Lamuka exaucé Dieu merci Plamedi bokende na mai ya kalamu bokende kosokola wana ezalaka déjà avantageux pona bana bino moko boyebi awa toye sikoyo na mai ya kalamu oyo ekoma lelo mai ya retrouvaille pona bana ya des quartiers oyo nayebisa yo banzople betamaka awa oza na ide tata muke osokoli moko soko lembi okei kovanda libanda pembeni oyetulwa ozoma moto mwa moi ya libanda kaka ndenge zalaka ndenge bano bomoni balali pembeni awa plage ya Safari Beach ekosa plage ya Miami na États-Unis kute kosa neti oyo mususu bomoni pembeni awa azolala neti ka aza na Miami donc ndenge azawa azo raisonner te loko moko te yeka kosukola na mai o déjà ekoki pona ye o babande ko interdire bango l'autre fois mais lelo ba autoriser bango pona difficulté ya mai mais awa ba mama boye ba yango ke soko yebi topo tini mwana na o déjà ya kosukola na mai kalamu awa na commune ya Selembao ndenge batu nyonso bayebi yango il faut za l'accompagner na mwa mafuta mingi mafuta ngazi veut dire mafuta mbila ezala pembeni po apakola na nzoto soka silisi po degré ya kubuka ezalaka na mai oyo surtout soko sokola ki panda batin belé ndimela ngai misu kokoma rouge na ndenge ya kusakana te mai oyo ezali ya bien epesaka malade te parce que biso toyaki abazokabola mabele oyo biso tozali biso nde bana liboso na mabele oyo aveni na biso na balabala matota bisi numéro 25 na ngambu oyo na sima na nga na pesi mukongo nde aveni biso tokolaki mai oyo tozalaki kolambela komela yango oyo kaka kosokola bilamba na banzoto na biso tozalaki kosukola wana mwa liboso moi bankelo ezalaki otako toka maya komela kaka bon tokoma kopekisa pamba te ba salite zo utalikolo ezo ya kokitawa ezo kitana se yango nde tina tokoma kopekisa mais ezali penda mai source originale kubaka mai zo kati ya lotili ya moni baleki bado sokola ata na mai pamba ezalaki bana ba sokola boye ne baleki ba sokola boye na makima ya mai pamba imarasote ndo moni mai do sokola yango ka o sokola ya pe do mela ya pe do lambela ya pe do nikila bilamba pani na makima ya lotili mo sofe pani bakonzamboka bakipaka biso te en tout cas régie des eaux yeba ke population ya quartier Kalunga na oyo ya quartier Konde na commune na Selembao baza peka ba abonné na yo bazo mériter kozwa mai o ezali propre limpide surtout incolore ndenge sengaka po bamela pe basalela mai o ezali bien traité pour na santé na bango po oyo bascaris ba microbe ba biloko ndenge na ndenge ezawa ekorate bango ata mokete yalaka nini keyo ekokamwisa bino mikolo makambo ngo ekomi kose répéter trop bakangi criminel ya FRDC na Badara na commune ya Ntsele population ti sikoyo bazomi tuna ba question ebele concernant makambo ngo mosama mikolo insécurité na Kinshasa lelo batu misusu makambo olo basoki bolandeli be bakoyi kozana raison poko kamwa moto azali censé combattre la population yende moto azali ko créer trouble awa tozali na commune ya Ntsele précisément na Badara bakangi criminel ya FRDC ye ne bozomona yeboye atelema mingi na pont oyo kaboli mikondo na Badara na katikati wana atelema wana likolo bien tenu na biloko lati dans soko na butoka sa kwa mtana munduki tala pesa mulai yango asalelaka ndenge batu mibale babande koya ya batami na sima amoni bango di mufunge kamata akosi bango lo yenge makwaza kitula musi ya zaza ndeko mubale msusu atikalaki mille esprit abi atoza farde sur koza criminel nga non signé bapotani wana bengi batu
ba policier ba yaka te ba yeba tie maboko yele ndenge bomoni ba bimise ana tenini ya la police ba bandi ko expliquer bilo nyo sa opéra nango elambo bozomona pembe beze makile ndeko abeta ki bongo marteau na mutu tala marteau asala ka yango yo ba peso milaye bomoni beloko ba ferrer ba sala ka na bandako étage yango ya bima adon soko sakanya tubio nyonso bazoloba yeso atali ka journaliste atali mutam panza komi biloba loba est-ce que nga vraiment makambo bazoloba bazokosela nga na za innocent ta ko mo expliquer batu nyonso nzoka mutu mabende bozomona yako kamo zanini balakisi na carte na ye akenda zombongo na banque mais yepo na ye wane kokite loko amone rentrée zoya abifa telema akale batu joka communication arme oyo azako mema mutazako mema mundinga na ye abike azali AC ye aza ajida ndenge abandai koloba na ngai na butu alors tellement to vérifier que zaki makam na cadre moko ya rapide to vérifier ba carte nete biloko ne nyonso yangoy c'est un militaire azwaka pe mbongo na banque compte bancaire na ye yangoyo kala koto compte bancaire na ye banque na lina ye yangoyo azwaka mbongo na ye bazinga mbongo bazinga telefone nanga bazwi carte nanga mususu ya banque nde biloko bazwelinga alors ngana singa l'état sala musala na ye mutozo zwa salaire ya l'état zo foutre régulièrement parce que c'est un militaire tout fait to moni ba document na ye alors ego bana ndenge nini abana ko traquer population et puis azo ba que non la police azo citer la police na ndenge nini parce que lui il a dit que ba biloko abotoli na la police alors l'état sala musala na ye moi ce que je réclame c'est mon droit oh ba botoli bazo miselanga le reste je ne sais pas compris na bango soki eza na la police nini je ne sais pas mais moi je veux à ce que l'état est à la situation oyo parce qu'on ne peut pas vivre dans un pays où liberté à muté commis et commis menace non boyete po makambo yo ezo sala bien te atamuke yo zora déjà salaire ba yebi yo ozana makambo nyonso mais omoni mbongo muke otemi na nzela obanda okale bato telelo ndo sambo mawa Hekeyo journée ya jeudi na vendredi embouteillage monstre kolongwa première limité ti kokoma 18e miracle boule maga sali constat au pona bino toyebi te so ezaka pona rentrée scolaire to nini po modèle ba chauffeur bazolela pasi na mawa Kinshasa na yebisa bino lisolo etali embouteillage population za komitu na demoni nyangwa nganzami oyo alingi kotika te awa kutu tozana on elanga yebaka ta mbule bandaka bamisu balelaka tala makambelekaki 29 août 2025 na Kinshasa surtout awa na nzela limité bouchon donc soza na moto te okosambo kokolololo bana moto pe balinga bon to kwa moni nzela ya bouchon so atali kabwe abambi au prix ata course ka ya mukalaka te fourmi so atali okabe pesa 10 000, pesa 8 000, pesa 7 000. Oboyi, kota patenge kipala nzonzanga beta makolo mabia telemba oto nini. Batu nyoso misusu bauti misala kor samedi boyebi Kinshasa nenge zalaka. Chouezalité. Batu bazoke ne ba fête. Ba misu bazoke ne ba rendez-vous. Misusu bazozonga bandako bauti misala ataliga be na mbongo passe yo. Mwana moto pa bambi prix na loko na pe transport de Kinshasa surtout kota bana moto baza na prix fixité. Ba na mutu na prix na mutu pa tali na choite na ko lemana na so mata bani ko kende. Nzela nyoso kangami. Misusu soka tali ko chatal droite kuna bakangi. Wabengi wewa o. Toliambwa du solo mpanzi loko bozo mona betaka koti mpanzi donc isifika kama na lidusu kota Kyoto la soka moni kuna tikali polele ale akota liembwengi kisalu donc soko sali bangote okofanda na re wumela na nyosa oyo tolobi boy rentrée scolaire zo banda na bambule banda na Kinshasa nzela deje koma ma diofolo bokutani na ma diofolo ba boulevard bokutani na rentrée scolaire bokutani na mbula misuba beta 3 jours na nzela mawe Kinshasa ngo yango te eloba papa chéri ekeyo na 500 francs ya pamba c'est possible comme riche grâce ya winner loto tenter chance na yo tant musu yonde voandu ya lobby tolanda combinaison gagnante Papa phénomène sai ngana vandeli kakana 15 19 11 19 nyoso na boka mikakana 20 comme ça ngana kenayi na 20 21 bosuka kimi kote na yo akui pai na ngai sopia kiminga akui pai na yo obike to coincer munele sana yeboye
match ya lelo tokolia kitoko bavie na ngai kulbasalo penda bote mon vieux boyede ngai na composé déjà bamatch bobetela nga na bete na tshombo na batshombo na bino. Oh petit oyo eza distraction biso moko toobeta tobanda obetela yo lisusu vie na réseau na nga RTL possibilité wana eza te ya koparie na Congo. Oh petit kiti bakolo lelo avec RTL Mani okoki koparie na winner beta na tshombo teki secret. Oh eza secret te epanzani déjà takas composé étoile 404 yes beta na tshombo avec M-Pesa du nouveau aussi avec RTL Mani kini wana boso beta winner. Clinique Oasis de Vie bazali kosala campagne ya misu papa mama kende kuna ozwa lobiko ya misu na yo po balobaka sans vue il n'y a pas la vie. Na Kinshasa pe na Congo mobimba hôpital oyo eye kosilisa kisakata kiduka na kimvuni ya kosalaka mulongo na bambasade kolukaka visa po na kokende kozwa soin de santé na mikili ya poto yangoyo. Clinique Oasis de Vie tika na yebisa yo cadre moko très approprié soki okoti okanisi ke oza na mikili ya poto ebongo kote ba pareil yi tika na yo awa bazali na ba pareil haut de gamme veut dire ba pareil nyonso sophistiqué oyo mundela sali mikolo yo na Kinshasa moko te na terrain ezali kaka na Clinique Oasis de Vie na yo. Campagne de bandaki du 22 août le 22 septembre 2025 oyo consultation ezali kosalema tous les jours na $10 ya pamba et bongo kolongwa le 22 septembre ti le 26 nde bakosala ba opération ya ba maladie ya ndenge na ndenge oyo tungisaka batu na misu lokola vitrectomie, trabeculectomie, capsuloctomie na laser ya glaucome, cataracte et glaucome, décollant rectinien, trou moléculaire, peptérigion, bakobeta ngo dada. Docteur Hardy Richard oyo azali ya nationalité hongroise azali déjà na Kinshasa po na kosoigner ba misu na bino. Na komisi nzambe nyonso mibale oyo kutuzali komona nango te ekufaki nango mpenza me lelo emoni na me nasalisaki yango eza komonisa ngai sikoyo yango mpe asali so mibale ezumbi na pesi babomitu minganga nyonso kaka toza merci. Ye moko pe Docteur Hardy Richard a communiqué boye. Ce qui concerne les différentes maladies des yeux que nous traitons par la chirurgie, d'abord c'est la cataracte. Donc 90% des interventions ici à Oasis c'est pour la cataracte. Nous avons les machines pour faire la chirurgie par la phacoemulsification. Vous avez une machine très moderne ici à droite, à ma droite, qui nous permet de bien traiter l'œil avec des petites incisions, émulsifier la partie malade du cristallin. Clinique Oasis de Vie ezwami na Kinshasa na Kabamba numéro 6050 na commune ya Barumbu oza mobimba na centre ville na Gombe bazali bongo na avenue Justice référence immeuble intelligent na ndenge ya sima. Clinique Oasis de Vie solution pour na ba problème ya santé ya ba Congolais. Qui dit mieux? Ekei bavandero batekaka bongo na Pascal tout olo ya boulevard Lumumba bazali kosenga na autorité basala bango faveur batikela bango kaka rentrée scolaire oyo bateka pona basisa biloko la bango zala ba dépôt po tisiko bazali koyeba te bako vivre ndenge nini surtout na Kinshasa bato bavaka na taux du jour boyoka bango na micro ya Gauthier Mbongo. Commerçant yo basala kabongo cop na bango na Pascal na boulevard Lumumba nolo ya passerelle bazali kolela na bakonzi ya mboka basala bango faveur de façon que batikela bango temps bateka ba fourniture scolaire biloko basombaki po na minute zali koloba boye ekangami na ba dépôt moya batekeza te bazaka na association batandi ba bengani bango misusu kutu bazobotola bango biloko misusu pe bazotumba ba mesa bazosala bango bakana ya ndenge na ndenge
ndenge yango balobi baleka ata na nzela ekel bulmak lokola ezalaka magazine le plus suivi mpona kosenga faveur na bakonzi ya mboka de façon ke batikela bango kaka moment ya rentrée scolaire bateka basilisa biloko na bango po permettre pe na bafamille na bango bavivre na lolenge esengeli kasi boye pasi na pasi yo ya communication papa bana bazotanga kakawa bana biso bakokenda bakoma bakuluna basima machete to basala nini papa biso tupi na biso tokivwaka awa twana esika mosusu akokende te tosengi kaka na chef de l'état na gouverneur de la ville boyokela biso vraiment mawa kopesa biso kaka juste ata 3 semaines nde twabe tonyokwama fort tokemba twana biloko tala ebele ezanga badepo toteka ndeni so bakangi yo biloko bazwi biloko no bakende yango batumbi bakangi biloko bazwi biloko no bakende yango batumbi tokosala ndenge nini bana na biso bakokende wapi tosenga na bakonzi ya mboka lokola bana mboka toza bana mboka tona place okende te bapesa ata biso kaka 3 semaines ya pamba le puisque toteka biloko na biso tosala nini tokende na biso mpona miti oyo tozolelaka na bakonzi ya mboka papa Fati Beto bokonzi ya ville papa Daniel Bumba biso bana na yo toyekolele mpa na bino boyokela biso kuma mawa toza na place okende. En tout cas souci ya bacommerçant to mpe bavandeur batekaka na Pascal awa ezali se moko bakonzi bayokela bango mawa batikela bango kaka moment ya rentrée scolaire basala cope na bango na kimia de façon ke bana na bango mpe bazonga classe bakontinue mpe kolesa mabota et surtout ke na Kinshasa batu ebele bavaka na système ya taux du jour et surtout biso tokola na Kinshasa kaka commerce nde esalaki lelo tozala mpe batu na mokili wana nde ekosala mama na eloko hekeyo oui na kati ya République démocratique du Congo soko otambola baprovince okokuta baréalité ya ndenge na ndenge neti awa tozala province ya Kwilu na ville ya Bandundu esika toye kokuta ndenge nini ambiance erenyaka na moment ya matanga et surtout na butu nde balobaka à chaque communauté sa culture. Ba détail na commentaire signé Gilles Ntumba. À chaque communauté sa culture. Awa tozali na Bandunduville précisément na province ya Kwilu. Esika bozomona awa ta umso kanisa le roi kermesse. Au confondant na ba kermesse zo régner mikolo na Kinshasa, ya Bandal, ya Gombe, ya Kalamu, ya Changu. Mais awa eza matanga bandeko yo nyonso bomoni basangani awa bazali kolela ndeko moko yebana awa na ville na bango akufi meleleli to faso ya kokabola mawa oyo ekokamwisa yo bato bomoni mingi bazana mawa makasi boye o bavandi maboko na matama balembisi bilongi misu bazolela bazokanisa ba souvenir na bango na mutu akufi eza ba membre ya famille na ye. De l'autre côté ozomona ba danseuse bazobina zenga luketo ke zongia wana ndinga kosakana te awa ezali groupe moko folklorique babengisaki po babina na matanga ka ndenge ezalaka bayaya pe ya quartier bakangami awa bwaka ekeye zongi basangisi whisky oyo na owana mingi bawe ya simanda ko to benga kinga bwa donc o shofaka mutema wana na ndinga kosakana te yango ne bango bazomela bawe pe bana mwa bozwi bavandi pembeni bachemesa na bango mpanzi kuna bière ekeye zongi bino mo bozomona donc bawana nde bana mwa ba moyen mais bango nyoso musique moko ndezo betama awa nyoso oyo hommage bazo rendre na ndeko hommage à suka poso kilo bitongo etani bake morgue levé du corps et salemi ba se recueillir ka ndenge zalaka après bake ko kunda ye mais ambiance oyo nde yango erenyaka awa ko kamwa yora musique ezo betama Kote mususu kokanisa lokola Kaska songo ndeko na biso ya Bandunda sekwi pour rythme ezobeta mawa ezaka rythme na ye donc mutu na mutu awa bina na ndenge na yo boye nde matangelela maka awa veye mortuaire lekanaka awa soko tali yango lisusu okanisa moko ya artiste ya Bandundu ndombe opetuma yemba mokolo na kokufa ekozala nde boye tomona ke pa batu bakenda liboso ezalaka bongo donc tango zo tala ndenge bazobina ndenge bazolela ndeko soki pa zaki mutu abetaka mwa kelelo ko comprendre à partir à awa po faso bandeko baomelela na matanga na ye yo mo comprendre ke ndeko yo abanda bino ko kata na ndinga osakana te yango bandeko baoleleka bongo donc kotoyo ekendaka nango bongo matanga elela makandenge bomoni awa réalité kotoyo na Congo profond précisément toza na ville ya Bandundu na province ya Kwilu boende ezalaka chaque mboka chaque province na ba réalité nango kotoyo
matangelela marande boy mais kolanda nyos to te bana souci makasi po babungisi être cher ele kaka bungo ya normal. Keyo oui bakangi bana mibale na commune Masina baza ba mineur mais baza batu ya esprit mabe na nenga kosakana te babotoli papa batu de téléphone na saki ya mbongo babetaki mbatali shet kasi batambusi bango pona bakende kobimisa sika babombaki biloko etikali komona na te kokamwa tozali bongo na commune Masina. Tala bilongi na bango bien. On remarque vraiment que bala mibali mibaloyo baza ba mineur. Kolanda bilongi na bango te baza ba ye mukolo na makanisi bazanga mawa bango spécialité na bango zalaka kobotola bachom na commune Masina bazalaka na système soki batelemi bamoni muto oleka moko bimelio mususu asebisika machete na mir soki omeki koresiste babeti yo mbata machete babotolo biloko nyonso kozala nango olele ebele bakendaki kokale papa moko na 10h s'il vous plaît babimisele machete lokwa bazalaki ekiri papa tepate babeti mbata machete babotole de téléphone na sak bake kobombisa yango la police alandeli bango akangi bango nde bozali komona balobi bakende kolakisa esika babombisaki biloko babandi kotambwisa bapolisier ti suka biloko yango mpe etikali komonana te soki mpe ezalaki fente soki mpe nini bango moko nde bayebi yo communication machete botola Papa be jeune. Téléphone m'a touché téléphone. La fille je ne dis ça. 4. Bonheur, designer na winner. Bano zoma papa journaliste ba voler miyibi, ce qu'on a ba arme blanche. Miyibi na machette, ndeko moni bango boy. Oyo don, yani nan muyibi ya makasi ya na en monan. Donc baza famille mo on dirait que muyibi ça héréditaire donc ba héritage yango ki muyibi. Yani moko même musala salaka. Yemo leki yango pe a hérité et pas la bango isa katsa maika poste ka ya biso zomona simana yango so kati mai nde pana bango mono zomona don o muyibi ne kirina ye lelo na 10h bake ko botola papa batu téléphone ya Android moko na téléphone ba touche moko na sac. En tout cas, komona makambu ya boye ezali kolakisa niveau nini e sécurité na district ya Tchangu ezekola lokola matemelo bazosopela mai et surtout na commune Masina po imaginer na 10h babotola ba téléphone na saka mbongo kokamwa longonya na commandant jeje po na musalo zali kosala kasi souci ya population zali ke bana oyo esengeli basibiri ga ya loi po balapa de façon que baninga na bango basala suma ngamba boete ete ya bango kasi komona système ya bakangi bango après quelques jours mili banda wana nde elembisa population makasi ya nini heke yo oui page rose na quel boule magele lobotika to bisabino que le roi Christ Kamanda zali ko souhaiter joyeux anniversaire na molonga ni na ye mama ya bana épouse na ye Esther Misenga Kamanda wazali ko souffler bougie na mokolo lelo balobi ekoyinda na ndenga defo te po ba champagne ko kula flo ko lia komela et ko zalo rendez-vous ndeka balobaka mère abonga na père père abonga na mère donc le roi Christ Kamanda abonga na mama Esther Misenga Kamanda oyo azali ko sepela mbotama na ye mokolo na lelo ke di bien ke di bonheur na yo mama Esther Misenga. Édition ya samedi 30 août 2025 comme complète na suka ba mama eboa kitoko yo wapi
Monsieur Balabé na présentation botika to pesa mbote na mama ya bana Deborah Londo motema exegi Londo mama ya bana Belé mama ngani na Isaac na Londo famille mobimba bango balinga bakel bulu makasi ngana bino okuta mikozali ko ya kasibotika to souhaiter pe joyeux anniversaire na Zakari Mwamba petit Zakle wazali ko souffler boujine moko ba bien ko hinda na ndenge ya des fois te heke yo oui